Actualité politique. Musique. Théâtre. Religion. Sport. Social baladeur fait de société. Nadia Melite vieux. Nadia Melite, y'a moi vieux. Dans la vie, Nadia Melite, y'a moi vieux. Ah oui, c'est la vie. Ah oui, c'est la vie. Ah oui, c'est la vie. Yo, tellement là au béton. Yo, à un matin comme tout. Adieu, adieu. Non, non, viens là, viens là, Yo, odiembele pona nigas. Odiembele pona. Ya mo viene to sala ki na ya na diembele na gate. Ale, que no mata. Viene na ye. Avie. Viene na ye. Ba mate la koto. Ale, mata. Banda ko mata. Mata, mata. Mata kasi. Olo diembele mata. Ale, mata. Simba. Ale, mata kuna likolo. Que no kutaba taba. Mata. Avie. Mata, mata, ah, nyata, ah. Ale. Ale, mata kuna likolo. O bana odiembe la siko poani. Na diembe lite. Siko awe o mona ni awande ni. Eh? O mona ni awande ni. Na moni ki bino, ngana zaragi na boye, boye na zaragi boye. Siko na moni bino. Eh. Ngana zokene. Ale siko yo bino bo zokende boy. Ngai na zomo na bino boy. Ale ngai be na zola na bino te. Ngai be na yawa. Ale ngai na lingina kene na ngai. Ale bino bo kangi ngai. Ah na mutu ko mona ni ndeye nini? Mutu ka. Eh. Na mona ngongo ngona mizu. O mona ni na mutu ka ndeye nini? Mboka ezakuna. Mboka ya ngonga ya ngai na zo ye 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 to ite to yagi to solola. Mboka ezali. Ngana ye msi ye ye ezali. Gizanu ni ye. Gane ya maza ye bila ba ngoba ya. Ye ye zo ye kutu ngane. Ale tuizi tuizi minini buizi ane. Mais la moutou casco, mona n'indénin. La moutou comme mona n'indénin. La mona casse la misu. Mbok est up. Mata de Mata de colo. Merci, vous avez un bon jambon. Jambon.